Tokos elengi elengi. C'est toujours Roland Diatusila. Là, on parle de la chaîne Lola Masolo TV sur YouTube. Alors abonnez-vous massivement pour être connecté. Nani Beti Bondakuna Lola Masolo TV. Nani Wana Lola. Tous abonnés, tous abonnés, tous abonnés. La chaîne ya Lola Masolo TV. Chaîne na biso moko ezali na YouTube, elobelaka masolo ya barete ya mokili. Lola Masolo TV, chaîne ya moto nyonso. Lole ya biso moko. YouTube. Lele lele. Yoloba Asie Océanie toyokambela. Sochombo benga lele okozala desu te. Sochombo benga. Eh. Mongongo ya Irlande, basurprise ezali bamasolo ya bien oyo epesaka mayele ya kozala bien na moto nyonso, okodécouvrir makambo ebele bomana. Chaîne na biso moko ezali na YouTube, elobelaka masolo ya barete ya mokili. Ozali na lisolo na yo, Swachombo benga lole Swachombo. Lola Masolo TV, lole ya biso moko YouTube. Soki ozali na lisolo na yo, Swachombo benga lole benga lele lele otefongola baso matoye. Tosabone na YouTube lelelelele, tokotaka tous les jours na YouTube bandeko, masolo ya kitoko tokota tokote. Nabengi bino tokota biso nyonso. Epesaka ko epesaka mayele, epesaka mpe makanisi. Nalobi baside kota tofungola baso matoye, tosabone na YouTube lelelelele, tokotaka tous les jours na YouTube bandeko. Tosabone massivement na YouTube Lola Masolo TV. Bakulutu balobi. Bonsoir, bonjour balanda Lola Masolo TV. Ngai mama Eveline na bino ye oyo lelo naosala babeki na ngai ya taba. Lelo napesi nga merci na Yawe Nzambe na ngai na lola, ye nde aza mobateli na ngai mpe apesi nga makasi oyo natelemi mpe naosala mosala oyo. Bamama, bapapa, balanda Lola Masolo TV, moni aire moko kosepelisaka papa eza te kaka kolambelaka kaka papa aire nyonso kaka biloko ya supu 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 ya kokalinga. Papa bomona bakota yango classe te, bomona nde taba otie moto moke, sikoyo ozotumba taba, otumbela papa taba, papa akosepela na yo makasi. Alobi ata akei akei akei, akobosana yo te. Alobi mare mpona kende olia mwa mwa eloko asalelaki ngai. Mais sikoyo yo koto oyo okomi kaka papa mikolo nyonso kaka spaghetti, macaroni, pondu, makayabu, biloko ya boye. No nde nasali boye, otieli papa mwa taba pe nani kwanga pembe wana, otieli papa na mwa ntaba, okateli na matungulu, otieli ye soki mwa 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 tomate wana ezali, okati na tomate, okatikati, otie na sani. So makemba ezali, osali na makemba, ozwi yango, otieli ye na sani, papa kosepela. Tosepelisaka bapapa, eza te kaya te na nini yango boye, nga aza mwana mosala na ye te. Fo kosepelisaka papa. Moni nde taba taba yango oka taba Afrique. Balanda Lola Masolo, botala ngai mama Eveli na bino yeyo nazotumba taba lelo na sepe na bi lelo na naolia biloko ya supu te lelo, mpo nalia mpena babeki ya taba. Nga papa aza te, mais soki papa azali, akolia biloko ye moko, akosepela. Fo tosepelisaka bapapa mpe na bana. Eza te kaka biloko ya supu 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 supu, biloko heure moko fo kotumbele mwa ntaba, osali mpenza otieli ye mokolo wana journée wana bolaleli ata taba na kwanga na makemba. Eza te kaka boliaka kaka biloko ya supu mikolo nyonso. Bolanda baoyo bayebi, merci na bango. Baoyo bayebi te, ah, kozwa mayele yango oyo yanga mama Eveli na ye yo, surtout bajeune na biso. Balanda Lola Masolo TV. Sikoyo tokomi na moma oyo nazolongola taba na nga babeti nawuti kotumba yango. Bomoni ndenge eteli. Soki ozotumba taba, kotya moto makasi te, tya moto mokie. Eza te ozotya moto lokola moto aotumba matiti, aotumba matiti kwa ya zamba te. Tumba yango mpenza malembe, osepelisa papa, amona loboko ya mama, ekosala bien ndenge eza wana. Soki olingi osaisonne yango, saisonne yango vendredi après samedi. Après balanda Lola Masolo TV, bozolanda taba taba yango oyo oyo mama Eveli na bino azotumbela bino taba oyo moto nyonso alingaka, taba taba na kwango, okati matungulu, ozolia mwa tomate wana, okati yango ronde, otieli papa na sani. Papa koka na mokolo wana ere aowuta kosukola, tiela ye biloko wana. Awuti mosala, ma mosusu avandi ere moko, bobeta masolo, papa azolia, mama akotandela na makambo mosusu abetela yo te na vi na yo, okosepela. Bosepelisaka bapapa. Eza te kaka papa bolambelaka bango ka basupu, biloko ka fr moko, bosepelisaka bango na bataba kotumba, esala bien. Nde naza boye, nasozenaki yango vendredi jaune. Bomona, bolanda GGTV Show. Nayebi yo mama loboko, mama mama loboko, mwasi abata papa David, eh, mama na mama na ozomona mama na mama Elisa, mama na biso moko, mama bilele super. Soki oza na besoin super, kende pa mama Elisa na Dublin, akoyeba ndenge kosomba super. Mwasi mwasi mpo kolata super esalaka mwa bien. Lola Masolo TV, mosala na yo yango oyo, yango wana. Ngai mwana na yo mama Eveline mpe yaya na yo moko, yango nazolakisa balandi na yo nyonso, balanda ndenge batumbaka taba. Nakomi na moma nazolongola yango, yango nakomotia awa. Bomoni, nakomotia yango na plateau na nga mpo esi ebeli. Nazotia yango sikoyo. Mwende eteli jaune. GG TV, mwasi ya bato, mwasi ya pembe, mwasi ya bato ya papa David. Ozomona shala mama, shala mama, mama oyo alela losambo ere nyonso, kaka mabolongo kaka na se. Mama mateya, apesaka bana, bana mateya. Soki oza na besoin na yo, ebengaka shala mama, ateyaka. Mama moko ateyaka bana kitoko makasi. Bozolanda ngai nazotumba taba. Shalama, ozomona nga mwana na yo mama Eveli, nauti osepeli lelo fo nalia taba kotumba. Naboyi kolia biloko ya basupu aire nyonso, nalembi. Ifo nasepelisa lelo, nalia taba na ngai, esala ngai mwa kitoko kitoko mpenza. Ozolanda, nauti otumba taba na ngai. Balanda Lola Masolo TV. Baoyo nyonso wana ekwei na se, moye na lokota eza te, esi ekwei na yango mpo moto eza makasi, eh. Moto eza makasi malgré nakitisi mwa moto, mais moto eza makasi. Balanda Lola Masolo TV. Ngai ya bino yeyo, mwa mosala na bino oyo Lola Masolo azwa ngai, nasala na ngai. Moto aza na besoin, ozomona eloko moko, koyoka no soni te. Nakoyebisa yo ndenge na saisonnaki taba oyo. Bomoi ndenge eteli jaune. Tosepelisaka bapapa, esalaka bien. Ata bana na biso moko, eza te kaka bapapa. Ere nyonso eza kaka mwana otyeli ye kaka chips, kepsi ere moko mpo ozweli ye mwa taba, otumbeli bango taba boye. Bamama ebele baza na basima ndako na bango, merci na bino. Bosalelaka bana boye, esalaka mwa bien. Ata papa mopaya ye jour wana ye kotala yo, osaleli ye mwa taba boye, esalaka mwa bien. Ake mpe na sanga loboko ba lokola mama GG TV alakisaka mwasi nyonso fa yeba kolamba kwa, surtout bajeune na biso oyo. Botala mama, mama Blessing, ozomona mwana na nga moko, miss na biso moko, mwana na biso. Ozomona Madiana, ye wana azofilme ngai, aza na ye nde moto azofilme ngai, mwana na biso moko, mwana molai. Mbinga mwasi bozomona ye aza na 12 ans akokende na 13 ans mais ondima lokola mwana 16 ans. Merci na yo mpenza ndenge ozofilme ngai mpenza. Yawe Nzambe azongisela ya mingi na oyo owuti kosalela ngai. Sikoyo nazokontinue kaka kotumba taba na ngai, nasilisi nanu te. Ere nakosilisa nakolakisa bino nde bakataka matungulu mpo na koserve papa, mpo papa asepela na bino. Asuive. Merci na baoyo nyonso basili kolanda ngai na ntango ya lelo. Hello, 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 hello. Natie sikoyo ya mobesu yango wana, natie sikoyo. Bozolanda ndenge eza mobesu, bozolanda ndenge eza mobesu. Sikoyo bomoni ndenge eza mobesu. Natie sikoyo mpona bino wana eza premier tour oyo nasalaki, oyo deuxième tour yango natie ya mobesu yango. Sikoyo natie moto na ngai yango wana, natie aire moto ekoleka makasi. Ali nabimisi bimisi bimisi mabaya mamosusu, nazwi mai nabwaki mpo edimine moto makasi yango. Sikoyo bamama, merci na baoyo nyonso bazolanda ngai. Merci mpe na bajeune fille, surtout bajeune na biso bokende mabala sika, bokende sika, bozala bozala bolandaka ndenge mama Eveline azolakisa bino ndenge akosala babeki ya taba. Esalaka mwa bien, esalaka mwa bien. Balanda Lola Masolo, baoyo balandaka, baoyo baza monde entier, Europe mobimba ti Afrique, hein? Papa Shagi Ngunda, hein? Oyo asalaka malola na kofilme yango wana. Papa Shaki Ngunda, tala ngai yaya na yo, mama na Eveline, nazali kotumba taba na mokolo ya lelo. Mokolo mosusu mpe okomeka mwa loboko na ngai nde natumbaka taba, okoyeba yango malamu. Landa, landa, bolanda bino nyonso na nga moko mpe nde naza boye, nazobeta yango na kwanga na makemba, nazolia yango. Sikoyo nakomi na ntango natie oyo ya mobesu. Soki nasilisi, nakolongola yango, nakolakisa bino lisusu. Merci na bino na oyo nyonso basili kolanda ngai na chaîne ya Lola Masolo TV. Merci na baoyo aye nyonso baoyo basabone nanu te, bosabone na Lola Masolo. Bokolanda ngai ya bino mama Evelina, nazolakisa bino biloko ya kitoko oyo mwasi nyonso aza na posa nango akomona yango. Merci na bino, à suivre na masolo. Tokomi na moment oyo nazofungola carton na ngai, nafunika mpe yango nde moto ekomisa yango. Omoni, nafungoli carton, nafungoli carton yango nabwaki. Sikoyo nazolakisa, nazolongola oyo deuxième esili mpo natumbaki kaka mpo na babeki yango wana. Tozalaki na posa lelo mpo nalakisa bino nde batumbaka ntaba, mpe mingi omona bamesana na bango koliaka, komona oyo nakalinga, oyo natya na fulu ya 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 lituka kuna wana. Wana ezalaka différent. Oyo mpenza ya koni bamama, ata taba te, ata soso wana. Omoni soso, osaisonne yango, zwa yango mama, lobi na yango. Soki osaisonne yango, soki olingi osaisonne yango, saisonne yango lobi, otokisi yango, oye kotokisa yango mpe makasi te, ezala mpenza makasi te. Osaisonne yango kaka mwa episi ekota kaka na kati. Après oye nango awa, oye kotumba yo moko, oyoka soso kotumba, okanisa lokola moto azolia ntaba. Bosalela mpe bapapa baplaisir. Nayebi GGTV, ah, yo yo depuis kala osalaka no babiloko. Nayebi na ngai yo mama loboko mwasa pembe, bazwi ye wapi? Bolanda, nazolongola yango. Mama, prépare nous yo moko. Nayebi yo kutu mama loboko atongo yango. Naolakisa bino baoyo nyonso basabone na Lola Masolo te, boya mbangu, boya mbangu, bokomu bokolanda mama na bino Eveline azolakisa bino, ya na bino leki na bino azolakisa bino ndenge basalaka babiloko mosusu ebele. Bayebi surtout bajeune na biso bayebi biloko ebele te. Boya awa na GG TV, akolakisa na, sorry, akoya nani, Lola Masolo akolakisa bino ndenge tosalaka ntaba. Ngai awa nakoma olongola lisusu deuxième yango, mpo première nasi nalongolaki esebeli nango, mpo soki yango mpe ezala mpe kauka mpe te. Taba ifo ezala ata mwa ndambo ya mai, mpo ntango totiaka yango mpe na mako f ekaukaka. Mais eza te tokausa yango makasi na kati ya, ya, ya nini tozotumba yango. Nga mpe naolongola yango, nazolongola yango sikoyo. Bomoni ndenge eza jaune, nazolongola yango sikoyo mpo nakende kokata yango mike mike mpo tolia yango. Awa toza epa résidence ya mama Micho Elenge Tikala, toza epa na ye. Yango nazotumba taba yango, toza ya famille, tozolia taba kotumba biso nyonso, toza enjoy biso nyonso ya famille. Napesi leki na nga moko, Fanfan, Fanfan Molai na kati ya France, ye na mwasi na ye mama Falon, mama abotela biso bana mibale. Merci na yo mpenza mama, Nzambe apambola yo, nakobosanaka yo. Toza mama bana na biso, nayebi très bien oza mama oyo mpenza avandisi masolo na famille na biso, alakisi biso, amonisi biso bana. Mbote na bino nyonso, baoyo nyonso bazolanda ngai. Botala ndenge nazolongola ntaba na ngai na kati ya tono, nazolongola mpona sisi mosa, mpona okende kokata yango mike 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 mpo to enjoy biso nyonso ya famille. Toza ya famille biso nyonso, baoyo bayebi biso, surtout GG TV Lola Masolo mpe ayebi. Mama na ngai moko mpe leki na ngai moko, leki na ngai moko mpe ya motema wana aza mpenza leki na ngai. Eza te leki oyo ngai na ye mpenza, eza te oyo ya boye te, leki mpenza, leki mpenza. Omonama yaya na leki ndenge mito azali yango, nga mpe nazwaka ye mpe Lola Masolo, toza ndenge wana. Botuna Elodi Kinkela, alia taba oyo natumba liboso, nayelaka ye alia, ye moko ayebisa bino ndenge nga natumbaka ntaba. Ebele batumbaka, mais toza ndenge moko te na loboko, tokesani. Nde GG TV mpe ndenge alambaka, ye mpe aza na différent na ye, loboko na ye. Asuive, natiki bino baoyo nyonso basili kolanda ngai. Bomoni taba na ngai, natia yango na kati ya bassin, nazokende kokata yango. Bosabone na Lola Masolo, bokolanda biloko ya bie pa mama Eveline. Bye. Toko elengi elengi. Olola Masolo ye moko alobaka bi. Voilà, botala sikoyo, moi natieli papa na sani na kopo ya verre, ozwi mwa baglace, otieli na verre, mwa fleur na ye mpe wana, mwa télécommande na ye mopanzi, azotala mwa TV, azwi mwa lokolo na tie likolo, omona otala mpe mwa TV ne mwa badessin animé na ye. Ma mosusu papa sepeli, boza entre bino mibale, bozo bozosolola. Mamosu bomona papa akobetelo masolo nyonso, abetelo na vie na ye, ta kososola nyonso, akobi e mama, ata papa ake libanda ndenge nini. Yango mona bato moto mobali nanga akimi nga, akei bolokutama. Soki ozosaleleka biloko ntango nyonso, butu moi, akokima ndako te, akoraisonne bi mama na nga babiloko mosusu asalelaka nga, mamosusu kuna asalelaka neti asaleleka bapondu, basoso, banini ba... Tala, mobali bazwaka ye lokola bebe. Ntango ozozwa ye lokola bebe, ozosalela oyo bamosusu balobaka te, mobali atondaka te, mobali ndenge aza bo atolame te. Bamama bosalaka nga nde ndeko na bino Eveline azolakisa bino ndenge basalaka biloko oyo. Yo moko okoyebisa nga un jour. Yango wana bosepelisaka bapapa. Eza te kaka papa kende ozwa mai na yo kuna, otieli mwa verre ya mai, mwa baglacer na kati ya verre, mwa fleur na ye wana, avandi, ozobeta masolo entre bino mibale, ezosala mwa bien. Merci, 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 merci na baoyo nyonso basi kolanda ngai, balanda Lola Masolo TV, bino banso merci. Baoyo balingaka ngai, bino nyonso napesi bino merci na mokolo ya lelo. Oh là là, oh là là, c'est grave. Boutique d'habillement Charlie Lubulu d'Istanbul. Bandeko, bino moko bozomona, misu na bino témoin. Tala biloko ya kitoko, bachemise ya bien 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 makasi mpona bapapa, mama na ngai. Tala biloko ya kitoko. Bamama boza wapi? Bateni ya malunga ya valeur na basœur oyo balula molato. Batantine ya kilo, basere ya pwa. Tala bilamba ndenge ezokolengalenga. Bandeko bobenga Charlie Lubulu, ye oyo papa na biso asungi biso makasi. Tala barobe ya mariage ya valeur. Mama e, mama e, biloko ya kitoko, basoire ya kilo. Abenwe bakombazi ya mikwelwidie. Bandeko tobenga Charlie Lubulu d'Istanbul, nimero na ye yango wana ezokosafishe. Tala bajine oyo tolingaka, bateni ya bapapa ya malonga ya valeur, bapapa oyo balula molato, bapapa oyo balula kitendi. Bobenga Charlie Lubulu d'Istanbul, opase commande na yo, après quelques jours okomona biloko liboso ya porte ya ndako. Nimero na ye yango wana. Bandeko, bohésite te, bobanga te. Partout, bisika nyonso ozali dans le monde entier, ndeko Charlie asungi biso. Ndeko Charlie abimisi sekele libanda. Tala biloko ya kitoko. Abenwe bima bimbote. Bandeko, tobenga ye, tobenga ye, ye oyo e Charlie Lubulu, ye.